Bonjour la famille, c'est toujours moi Gilmas Nakatia, chronique de Net TV. Ma solo lelo eza vraiment après ko finga ma ko benga nga pona ko finga nga pour rien puisque naza ko sala ba analyse oyo italingai pona ko lakisa grandeur ya Inosbi et pourquoi ba il faut ba soutenir ba concert na epe sorti na un niveau ya États-Unis. Eza tourné na ya liboso na États-Unis, naza ko loba kaka bato ba kende ko soutenir e ba kende ko somba ba billet pour soutenir la musique nabiso congolaise. Ils ont des bandits qui ont été menacés. Pourquoi nous avons comparé Inosbina Fali, Inosbina Zélo côté, Azaso Kinengenini, Azaku tout congolais. Ils ont été menacés, mais ils ont été relatés à la vérité. Et ça n'engage que moi. Fali, Azan a producteur. Nazo lobango chaque jour producteur électra wana za producteur munene ba musicien bazana label wana botala makambo basala kana mon makambo ya danger ne fali depuis akoma aza akoma muti ya ba ya label wana asala kana nini ya malonga na mizi ba produza kae me asala ke loko azana producteur garantie na yebi sabino na ba video ebele ba to akoma sala pe ba video wana deja ko la sabino pauvreté ya Fali Ipupa vis-à-vis na producteur na ye. Producteur ba eza sur 100% ezalaka 30% ya musicien, 30% ya production, 30% et comme ya ba nini marketing ya promotion et puis 10% et kotaka na caisse. Mingi basala. Si kaso Fali aza ko zwa, boza ko lobela makambo ebele wana. Aza ko zwa 30% na makambo wana nyoso. 70% eza etali maison ya production, marketing, na mbongo etikala pe na caisse. Bozongi epai ya Inosbi ye moko producteur. Aza ko dépendre na mutu te. Soki bafuti ye caché na ye, eza caché na ye, eza caché mutu mususu te caché na ye. Ba discussion mikemiki wana il faut beaucoup banda ko comprendre que monde évolue ba tunyo so bayili makambo so bolingi ko forcer ba to ba fanda kimia bolingi ko ma ba dictateur ezana ba ba dictateur ezana ba to lokola ba biso to lobaka makambo ya solo to yaka na ba vérité Inosbi c'était musicien oyo tolinga te asia imposa caché na ye na musique na biso africaine. Exact au niveau ya Congo et sous-souté, à comment Afrique, donc le monde entier. Il n'y a pas de bêta en Europe, il y a donc des États-Unis, donc il y a bêta en Afrique. Si il y a beaucoup de gens qui ont bloqué, il y a des gens qui ont fallu nani, mes chers, fallu nani. Quand on a un autre détail, il faut partager la vidéo, commenter, liker la vidéo, parce que la vidéo est où. Et ça, la vidéo est là, il y a toujours la vérité, mais il y a un continu dans la vérité. Il faut que chacun soit dans la place. Il a subi tout ce qui est avant Vodacom. Dans la vidéo et dans les réseaux sociaux, il y a un prouesse à Inosbi. Il y a un prouesse à la musique. Inosbi avant Vodacom, il y a déjà chanteur. Il y a un prouesse à musicien. À côté Vodacom, à Betty. A gagné trophée, a tamboli déjà mon entier. Et là, on a dit qu'on a eu Sabino. Persévérance, bolinga te. Ma camarade Inosbi est entouré na persévérance, na ba détermination. Il y a mon désir au sala Inosbi. Persévérance, c'est ça qu'on persévère na musala naie, c'est ça qu'on détermine na ma camarade à musique, c'est ça carrière naie. Il y a mon besoin pour moi na. Et là, on a le bac à chaque jour, ceux qui osa na vision te. Vous allez voir ma pata ou ezanga ba étoile. Inosbi a memi musique na le kola ba congolais. Ba congolais bele net ba ma musique au memi au babette aux obeta ba yo kayo na quartier au bimi danger. Mais Inosbi pour na ye vision na ye ezaka kana kongote a mema musique na na vision mususu. Aza mutu ya za na vision, aza na détermination, aza na ba objectivité moko il faut atteindre. Na ba vision moko aza ko bakisa na makambo na ye yango boza ko mona Inosbi azo sala makambo oyo bato baza ko sutuka kaka azo sala makambo pe bo so botali makambo ndenge ajeraka makambo na ye eza different na ba musicien nyonso
Inos bisoka bimi. Bato ebele bakomi kosala même makambo. Bakomi ko imiter ye bato bazako ndimate. Inos bi akomi muto bato bazako imiter ye. Ba musicien ebele bazako vivre sima ya imitation ya Inos bi. Inos bisoka bimi. Vidéo e fweza. Soki akoti avio, vidéo e kosala. Azako kita, eske bako yambaye tina hotel. Kolongwa na hotel tiko kene na concert makambo wana Inos bi alakisa ka bafani na ye ba grief. Ba musicien ebele lelo bakomi kosala yango. Mais Inos bi atuti la gango tolo teke ye numéro 1. Mais azosala makambo ebele oyo bafali bazako landa. Ba malanda ngombe soit disant ba kati para ko lome bazako landa makambo ya Inos bi. Inos bi aza mutu moko aza na ba vision na ina age na aza na ba vision moko oyo ba musicien ebele na Congo baza na ngote. Makelele makelele ba ngana ebisaka nanu bato. Bagaz na wetu wana bazako survivre lelo pona kombo ya bawari. Ba mrobino mundibu soka zako survivre za pona bawari. Meso bawari ba lobi to komi kuyoka miziki na nengi ya logiki. Ba mizizi wana mi baleba ko disparete. Onyo tozo bozo loba 100,000 vi. Soki sa kombe de vi ezaba vi ya bawari. Yango okomona kaka bawari telemaki bazala pe maele ki. Bazako sala pe bemisyo soa dizake. Gaz ma wote abeti aza soki na M.I.O. soki de streaming. Bino bozo lo bela streaming. Faliku tazo koka streaming te. Ba streaming wana nyo seza ya ba gratuit. Ba streaming gratuit nde bozako lo bela. Ako kiko beta ata 10 million ya streaming ata 100 million ya streaming. Ma beza te. Me eza ya gratuit. Ba gaz ma wote wana ba nyo so wana eza ya gratuit. Nani muta kosomba miziki na ye. Apar batoba lobela ka miziki ne ezako simba, ezako beta. Ou ezako sala fierté ya miziki ya Congo, na kutoko boya te. Me boko kiko kompare, mutu wana te na mutu loko la Inos bi, diferansi za munene. Ba waru batu wazako supporte ba gaz ma wete wana, waru batu wazako supporte ba mwurugu mundu. Mena nenge ya logika. Ba nubazana ba fani te, pe batala ka bango ya ufeno, parapora ya Inos bi, so batali ye 10,000. Eza 10,000 ya solo. So yba sombi yba streamer 20,000. Eza 20,000 ya solo. Me mutloko la fali baza ko baku kota la e 50,000, 1 million. Me eza gratuit. Baku bazo streamer ta 50,000. Eza ba streaming ya lupi ya ofele. Ya lupi ya nini ya kofuta teza ya mbongo ti. Ba verite bo yebi soke zaki ya mbongo de ba diske do ba tu bazwa. Mais nga za la kafiere na batu batala ka tu kola ba ino simba zo simba ba ino simba fere. Soki ba streamer bango meza ba vrai streaming. Soki eza 10,000 ya solo. Soki eza 20 ya solo. Ba mizise ba mwana. Soki to bandi ko tia ba comparaison wa to kolala. Fali miziki na ye eza la kanala. Eza na edikasyon te. Miziki ya fali ko eza na edikasyon na ebite soki eza li. Ata nzembu mogo edikasyon na ebite. Nzembo ata mokote eza na education civique, education sociale eza te na makambo ya fe ya fali. Mais soki boke pa ya Inos bi depuis nzembo abandaki ti lelo ce ne sont que des éducations. Eleki kutu na ba église ba prédication église ba nzembo ya Inos bi eleki ba prédication église ba nzembo lokola yope kozobeta mabe nani oyo. Iza na nzembo moko boye na bamba nzembo ne akalakala wana izaka na ba ojo. Ba nzembo eza ebele. Yoka nanu ba nzembo lokola meme. Mortel 6. Et Dieu. Ba nzembo zo yoka. Yo moko eza ko rapper. Donc eza ko pesa yo posa yo kende koluka vi. Eza ko pesa yo posa ya ko réfléchir pour amour du prochain. Eza ko pesa yo posa ya ko tika kifikinini ki pare ki pa ki vie vie ki parese. Ba musique Inos bi ya mwana. Musique oyo eza ko pesa yo moral, eza ko bimisa yo na libulu e mema yo place ya bien. Botala ba prestation ya Inos bi, prestation scénique. Inos bi baza ko yamba ye lokola roi. Inos bi bazo yamba ye koleka ba mpere. Inos bi akota deja na mitema ya bato. Konsere Inos bi ezaka su ya bana mikete. Concert Inos bi omona bana miki ti bato ya mikolo ba papa bazo ya kende concert. Donc c'était musicien tout fait aza musicien déjà
a pena misisa partout dans le monde. Et si quand on se bien okende, bako consommer ye. Et si quand on se bien okende, bako yoka ye, bako streamer ye. Avant na kota na continuer na nuna koyi bisa na bino bandeko oyo. Boza na niveau États-Unis. Bon, na Dallas et peut concert mon concert le 20 août na Dallas. Il nous dit kaka. Le 5 août toza na ngo na niveau ya New York na SOB ça le on a déjà dans le national le moment. Le 12 des amis na Washington DC. Donc bande ko na ngai o bolinga ka musique, bolinga ka pena musique éducative. Bolinga ka musique o exact éduquer nation. Bon, aussi pour des koyoka ngosika alive banze mbuza kumona ngona YouTube buza koyoka ngona ba téléchargement boke ne pe koyoka ngo alive the innocent tigre bébé d'action molodo est leader ye mutazo ko de ko représenter Congo na niveau États-Unis ona lobaki te na za Congo so na zongi sika na nenge ya ba musique awa kala mingi tutu bazai ko lobaki innocent royal nani ya ba festival batu bazai koloba mbe bazo fanda kimia inosbe loba ki batu bakolana ngai fali ya komi lelo ko beta ba festival mbatu bazo lobela ete bazao kritike ete pona fali c'est normal mais soki inosbe ya beti festival e komi makambu mususu e komi wadi ya ba festival lelo bozo mona faso fali aza kotanda na mulongo pona kokende ko beta ba festival. Donc tolo bagé batawana fali azalaki une opportunité té yango azalaki kokende na ba festival té batawana fali azalaki sollicité té yango bazalaki kobenga été na ba festival lelo soki fali akomi kokende festival c'est que bakomi ko sollicité yango komi kokende pourquoi fali aza koboya yango té pourquoi fali azo boya ba festival té mais fa inospi era za ko sala makambo na ye ba tinyoso ba papa mibima ba mutalika so ba vesa ba moko bazanga soni ba kunya kaka pona ko kritike ba kritike na bango so diza bazo sala soki biloko nini tribunal mabazango yaka ka ko kritike negativement makambo ya inosbi mais soki za fali makambo positif lelo fali azana ba festival batikali jamais ko ya ko lobela ke akomi ambelere ba festival bazolo bateke za ampere ya festival mais soki za inosubi eloko muke ego mona batu nyoso na batu bazangi maele lelo bakomi na kokosa ke fali azana kusti azana bakosena na Canada donc na pona biso pona baba wayo mentir c'est normal mentir et comme partie ya vie na bango kaka ndenge na lobaka musique ya fali eza basé na masonge tozomona pe makamongo nyoso wa ninge zokende et comme il y a maçon sur maçon, bah festival, beaucoup quoi ça n'a bien noté na souka mais na c'est la fin qui justifie les moyens. Bon loba na bien n'engue bolingi, c'est la fin qui justifie les moyens. Inospi ya lobi azaka na ba concert na États-Unis azako tourné. Soki abe a tié dini, bah tu vas lobe la kai jamais ba concert inospi o ezana eza annoncé ti. Mais bino boza ko ya ko kosa na makamo kalandria fali e la ki se lo kote bozo ya ko lobela ngoka pona ko lukisa ba vie ya ngona lobaka mukolo fali ko zalate ba chaîne ebele ko kanga mukolo fali ko zalate ba chaîne ebele ko kanga mona ba te bele ba ko luka misala ba ba fane sika na pari na poto wana kaka ba te mati ba linga misala te ba koma ko kanga masima ba kamera na bango ko kosa ko saka ba mais biso quand même nzamba sa a pesa biso grâce. Douza pona ba hésiter, douza quand même pona kolobela batu ba vérité. Awa na otiko panzela bino ntege kolakisa ke. Il fallait akomi kondima inosbi. Inosbi présence na ye, force na ye, ba vision na ye et même ye na bisika oyo fallait kutaze ko kana ke. Aze ko buleka ozala ye moko partout na ye ko kuta ke non. Ezana jeune moko bo jeune leader de bétation, griffe. Tigre aza déjà na ba makambu na ye oyo donc moye ba longole kuna iza esusute asi akomi na carnet d'adresse oyo palmarès na ye na yebite so efali okoka esusu inosbi donc na minute okaka il faut boyeba ke inosbi c'était leader parmi les leaders aza musicien a imposé déjà façon na koyisalela makambu
a imposé mon na ye, a imposé rythme na ye, a imposé ba nzembo na ye na musique. Si kaye ake au-delà avec vision na ye a même yango ti libanda lelo se toza koyo kayi no subi. C'est l'Afrique qui gagne. Exactement, mon placement pour moi. Ce n'est pas seulement le Congo, mais c'est toute l'Afrique qui est derrière Inosu. Na minute yo na kosenga na bino toujours partager vidéo, liker, commenter, passer la like wana. Comme ça, tout ça pour continuer, tout ça pour évoluer. Lobby Inosu dans le bon. Bagrifé, yeah. Bagrifé, yeah.